Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na sengo mingi mpona kopresente bino basango oto mesana kopesa bino mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino na oyo etali papa oyo babengaka Epaphras oyo babengi ye le chien en bois. Auti kobima na kaje na ye pe ya bandili susu kosala makelele bandeko. Bandeko babolingo bino moko bomoni mikolele kangi ndenge ni tata wana azalaga kolela lela. Na mbeto hospital pe akomagi kokanga bato mosusu banduki. Lelo oyo ayeli susu azongeli ba scenario na ye wana akomplisite na mwasi ya Bemba. Kaka na bama solo ezangati na oya yaka kobeta liboso ya kamera ezali ata kopesa entere moko te na oya etali makambo ya mboka na biso Congo. Kaka na ba menace, ba message na ye ya menace, ba makambo ya lokuta, kokosa kosa, koloba makambo ya oya ezangati na. Pe lelo oyo akomi pe kokanga bato mosusu bandoki bandeko. Likambo oye kombela kie zala kie te biloba lobana ye pe bozoba na ye na ndenge azali mwana ya bitinda ya mwasi ya Jean-Pierre Bemba. Kaka ndenge batinda kaye Epaphras kende loba boye sala boye. Kaka ndenge mwasi ya Jean-Pierre Bemba koma ko itilize ye. To ebite soki eloko nini ebangi sakaye po soki pe akanisa kaye te ndenge mwasi ya Jean-Pierre Bemba azali na poso ya pembe. Yango nende lengi sakaye. Me azali koyeba teke mwasi ya Jean-Pierre Bemba azali mwana mosika na miso na ye. Me tala ye tata monene boye mwasi ya Bemba ayitiliza kaye lokola mwana moke. Bandeko babolingo. Tata oyo Epaphras le chien en bois. Auti kobima lisusu na kaji na ye po na kobanda koloba biloba loba. Botala ndenge azongeli lisusu biloba loba na ye o ezangatina. Po ete lobi lobi soki lisusu nzambe ya frape ya zongi na hopital. Abandi koya kolela po na koloba ete. Atala muku nande moto selinga ibo ba makambo kaka ya lokuta. Epaphras azali koloba po na Kengo Adondo. Alobi ete Kengo Adondo azali Rwande likambote. Soki azali Rwande, ezali na yango na tina tebo aprendre biso yango lisusu po ete. Tango ya Mobutu, Mobutu apreferaka apesa Kengo Adondo ba poste ya minene minene aloke bana ya mboka o babande basisaki bakelasi bazalaki kotelengana. Ye oli apesa ba poste wana na bana ya mboka apesaki yango na Kengo Adondo donc koloba ete. Masolo wana ya Kengo Adondo ya koloba ete bana ya bapaya. Donc bino nde moto bobanda deja ko faire travailler bapaya na mboka na biso botika ko distraire biso na ba discours ya lokuta. Kelelo oyo bolingi bopesa biso cours mpona koloba ete Kengo Adondo azali mopaya. Ebongo na tango ya Mobutu nani yango atelemaka mpona koloba ete nazali kotelema mpona koloba ete Kengo Adondo azali mopaya.
bino ni sotu bozalaki bush bena moma wana po ete boye biete na tango wana bino ni sotu bozalaki ko yiba ko sasa ko sala n'importe quoi mais ndenge ezali wana boye ba yango ete jamais jamais toko pesa bino lisusu confiance po ete bozali kaka bato ya lokuta na moma oyo li boyela biso makambo ya ndenge ya ko lakisa ndenge ni toko kotonga mboka bozali koyela biso kaka ba bêtise ah oyo kuna Rwanda oh oyo kuna boy oyo kuna boy eko servir biso na nini alors que bato oyo bino bozali koloba n'importe quoi tala ndenge bazali kosala makasi mpona kotonga mboka lelo oyo Epaphras ajupe moi courage kaka ndenge tolobi ete le chien ya bois abimi na cage na ye Azupe courage ya koya koloba ete. Oh baza ko kosa bato na misala ya 5 chantiers. 5 chantiers zali nini? Ayaki deja, ye Joseph Kabila ayaki deja kokuta banzela. Ya ye kaka ayeko. Me bandeko. Ngai na komekana na ebisa bino ba kongole. Boyebi na tangu ya 2e republique. Ngai na sina longwa Kinshasa na kei na zango kende matadi. Bandeko, nazwa kamnyo na bosa na kate, nazwa ka kamnyo elendi. Na keko koma na matadi, mercredi na butu ver 22h. Pona nini? Nzele zala ki mabe, toza kukangama na mabulu, okomona tango mosusu kamnyo kangami, ifo ba zela mwa kamnyo mongo yko uta, soki kote ya Kinshasa ya poe ben. Bandeko. Te, lelo oyo soki mota zali kolo baite, Joseph Kabila sali eloko te, azangi kindokite. Bato nyo soto bazali kolo ba lelo, bazangi kindokite. Po ite lelo bato nyo subo zali kolo baite la tolo, soki balobi na bino totala, eloko nini bato wana basala, eloko te. Lelo oyo Epaphras, azali kolo baite, Kengo Wadondo azali maladi bana ya Kongo, bo vote ete po ite, azali deja maladi, me bandeko. O moni te ko zali ko apprendre biso eloko ya malonga te. Po ete. Tango yo zali ko loba ete Kengo Wadondo azali ko bela apostate. Azali na apostate ndenge zali wana. Azali na cancer na yango ndenge zali wana. Il faut biso to fungola biso po ete moto lokola ya ko opposer candidature. Mais e bongo Tshisekedi na maladi yo ya zali na yango. Wala nde to ndima ye kaka. Po bomoni ndenge nini Tshisekedi asali ba komedi. Mokolo ayaki na aéroport. Bomoni ba vantir asali. Ba te bele bazalaki desu. Na ba komedi oyo. Tshisekedi asali. Ba to mingi ba regrete pe ba ndimite. Pe mingi ba komi koloba yango. Biso to zali koloba ya solo bandeko. Na Belgique wana. Ba to mingi bazali koloba ete. Ah! Vraiment. Toyeba gina biso kaka vyo azalaka na ye komedien. Kaka ba jeo ndenga zango sala bwe. Ndenge kaka zalaka kusale pa mobutu bandeko. Donc ye system na ye zango bete la biso kaka. Ya koluka ndenge nini ke biso to pesa kaba mbongo na kati ya ba kesi ya ba IDPS. Wane zali system strategi na bango. Me ye moko a ebi ete li tambu yango. Ako sala na ye rien. Bato mingi bazali koloba yango na Belgique. Bandeko babolingo. Na koyebi sabino eloko moko. Il faut boye bayango ete. Ndenge bozali komona. Epaphras. To le chien ya bois. Ndenge bozali komona yo wana bandeko. Nano abongi malamu te. Azali demi fu ndenge bozali komona yana. Bola ndate tala. Boyebi moto ya libonga pe. Er moko izalaka komona moto. Azali pe na moto ya libonga me. O vandi na epe ozo solo la bozo komona. Ah, moto ko pere moko za ko rezone. Ndenge kaka ya Epaphras ezali. Epaphras ndenge azali wana. Servo na ye ezali ya kododo ka. Servo na ye ndenge ezali wana za ko fonksyone bien te. Ta la zonge li lisusu ba betize na ye. Apre ako ye ko loba nini. Oh. Pasteur moko na nde moto asali ye boye. Alors ezali malamu bino moko bomona. Bino moko botala babiloko yango abandi kosala lisusu ba bêtise na ye azongeli yango. Ezali pasi pe mawa. Pe azali koloba nini ke. Biso radio Zoom 1000.
tozali kobika na kombo ya soki ya masanga ya lotoko. Me, nabanzi tato azali liboma. Toyebi sanga bino ete Radio Zumel 1000 ezali eloko ya makasi. Peto lobaka na bino ete soki bino ndenge bo lobaka ete Radio Zumel 1000 ezali eloko ya pamba. Bandeko, depi bo banda ko ganga, Bobi misa ba foto ya lokuta. Oto moni Radio Zumel 1000. Bobi misi foto ya moto moko. Obo tala kikoko Soumaïli. Eleki. Boye koloba. Oh no. Ezalagi nani te Pole Mukendi. Bosambu isi kombo ya Pole Mukendi. Eleki. Boye koloba lisoso. Oh no. Ezali Pole Mukendi te. Ezalagi nani yo Chikeva. Maître Chisikeva. Ndeye moto azali kosala makambo wana. Eleki mikolo. Maître Chikeva. Eleki. Kaka na baje na bino wana. Boye kozo soki passeport ya nani boche bolobi. Obo tala tomoni kutu passeport ya Zumel. Mwoni deja bato basi ba moni bino bato ya lokuta. Bozali ko lingango kreka nga ba makambo. Ti jiska seke boye ko kosa lisusu. O papa Roger. Yende wana kanga mama Rosali. Bozali ko kanisa ete. Baje na bino wana bozali ya ko kosa kosa. Bozali ko kanisa ete mokili eko longa bino. To mokili eko zon. Orke bozali ko yeba teke mokili ezali ko seka bino na babiloko bozali ko sala. Sikoyo, Epafrazo yo le chien en bois, awuti ko bima lisusu na kaj na ye, tala ye lisusu na ba komedi na ye. Pona ko linga ete alobela likambo ya Radio Zumel 1000. Yo kanisi ete kombo yo zali ko loba ete mokolo toko zuama. Me azali ko bosa na ete ba skorpion noir tozalaka kati na bino tozalaka nzinga nzinga na bino na Belgique tozali na France tozali partout tozali. Me parfois wana azali ko bosa na ete biso tokenda meme ti liboso ya hôpital esika azalaki po tozwa confirmation mpenza ke azali stationné wana tozwa pe na ba coordonnées nyonso. Alors tika makele ozali kosala makelele pamba pwete makambo ozali koloba oyebi tina na yango te. Yonde tozali komona onde tinzinzi pwete soki tolobi ete biso tofia kula yo ekozala jemuke. Alors kontinue kaka na ndenge ozali mwana ya bitinda maliko bimi na hôpital olio vanda na ndako pema. Ale mwana ya bitinda mwasi ya Jean-Pierre Bemba tindie lisusu eh hey, mama. Mais papa, ce qui est penani, et parfois, kende lisusu koloba. Yo wana oye lisusu, bandi kolobo, bandi kolobo, bandi koloba. Si matango, maladi nzambe ako frappe, yo komi kokanga bato bandoki. Ezali pasi pe mawa. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi, mama Rosali, pona kope sangai maloba. Bandeko, babo lingo, vraiment, ezali pasi pe mawa, komona lisusu, les chiens à bois. Abimi na kati ya kaj na ye pe ya bandi ko sala makelele. Bino moko bomoni ndenge. Tata oyo Epafraz. Ndenge nini ya bandaki ko lela. Tango amuna ki ete liwaye komeliye na miso. Leloa ye ko kosa bandi ko bongo la makambo pona ko loba nini ke. A bandaki ko lela po ete Jezu pe ndenga lela ki ndenge ya Jerusalem. Ko lela ne zalaki ko lela pona Kongo. Bandeko. Oyebi ete papa ango pe sokotali Epafraz bandeko. Abongi nano malamu te. Botala kaka forme ya mbanga na ndenge mandefu wane zali bandeko. Salite ya ndenge wana. Salite ya ndenge wana bandeko. Soko lingi mwona penza forme yango malamu bandeko. Zwa foto ya kote ya mbanga wana. Kende esika ba chevo basala ka ba entraînement na bango. Zela kaka na mouma moko soko moni cheval, cheval moko asumbi. Tangu cheval azako sumba. Tala siko batufi yone kanga maga pembeni pembeni na mwa wapualu wana. Esali siko ndenge kaka mandefu na esali bineti ba salite wana. Ah vraiment. Inankele. Basako tuna epe sava. Eh sava na bongi. Yo bongi yo. Yo bongi nanu te pa phrase. Modele ozale yo bongi nanu te pa phrase. Et parfois, nous allons là, il faut avoir un traitement vraiment, un traitement mon trop, très sérieux. Pour nous allons là, un problème mon co, oh que mutu na yo, nous allons là, nous n'avons pas problème.
Tala, abimi kaka lobi lobi awa. Azongeli lisusu kaka ba bêtise na ye. Si ma lobi lobi tango nzamba ko frappe lisusu, ala komi ko kosa batuke. O moku nande muta salinga bo, moku na. Yo zali mo sali na nzambi. Me mo sali na nzamba zago lila ete, o msatana frappe nga. Mawa mingi, Epaphras. Epaphras, ezali mawa, le chien à bois. Yo zali ko loba ete kengo adondo azali malade, azali na cancer ya prostate, moyen a poser candidature ezate. C'est bien, pour na révélation yo zali biso. Mais siko yo, tu sais que di siko malade yo yepaza nango. Yepe omoni ke azali na droite ape sa candidature. Wana pe fosiko ba pepe kongole pe bala mga na pongi. Don bino bo lingini ni bo pisa. Noko la bozo wakize kanga kengo nde mtaza maladi. Chiseke dipende nga zaliyo nana maladi na ye. Bo lingi kanga bo pisa biso peso sumutu ya maladi. Bandeko. Bo yebi mokolo o chiseke de ayaka. Po ete bato mingi. Bazako sala neti. Bazako la la pongi. Chiseke ditangu ayaka. Ayaka na situation moko donk mobulu. Abandaka deja ba krize a partir ya kuna na Kinshasa. Tango akomi, bandeko, makambo na zoko yipsa bino zali vre version mutu alongo la bino yango na mutu te, po ete bazali kaka na makambo ko kosa kosa, yango ne komi ete na pes ambulansa ya ale ba bengi, ba autorite belge, po ba luka, voiture moko ya, sous forme ya cortège, ya ba autorite ba ya ko zwa, chiseke di po ba loba ete, ah chiseke di ba ya ki ko zwa bani, nzo kande ba zako yipa teke, biso to zali batu ya terre, ba scorpion noir, ba si ba yipa ki histoire wana nyoso. Ndenge koute zali wana na kati ya parti ya IDPS bandeko. Mobulu e bimama kasi, surtout po na batu ba pesa ki deja mupe ba parti ya Kinshasa. Po ba lingenge te chiseke di ya na ndenge ke makambongo ye banate. Batu ba ko luka kaka chiseke di ya sa komi. Ndenge zali wana likambo wana pesi mobulu batu ya IDPS donk diskisyon. Makambo tozo yip sabino bandeko. Po ba kongole ba lingaka ko bomba bomba ko kefa kefa makambo. Meme tozo ko yip sabino ba vre version. Makambo e bende mobulu meme mubake ndenga zala gala mubake obo mwona keza kusala makelele. Mubake ndenga zali wana komi malvi e pa ya baluba nyoso tu badana kati ya IDPS. Mubake komi malene meme chiseke ya komi na ba reserve mingi pa mubake. Yangona mbo mwoni se dernier temps mubake atikali neti izole. On dirait que tu confies au bas pesa qui mouba qui ne bandeli balongoli yango. Après frère écoute lingana et moi bano ya baluba ya mite mite que akende kondima a lingana les sous mouba que pour être mona et mouba que asa comme mona et aye comme mona et mouba que asa le coup la moi très très mon gros boy. Mou pepe wana ou baluba qui te chiseke de koya et c'est là que loko moko il fallait et bon bananano. Mais si kon denge zali na baza ko soupçonne il fait zala mou bak ndem tabimisa ki mou pepe wana. Yang wana denge chiseke de zana zana kanda ya kosakana te. Bande ko mou kolo wana tango akiti na avion. Tango ba koti siye na salle d'attente. Et si ka ba tchekiye on denge to zoye sabino ba vre version yango. Oye bin aéroport et zana ba place mou sousou. Okomona. Vitro yozana kati me uzomona bato bazana libanda bato bazana libanda bazomona te ti seke di ba televizion na ba garde bazotala na ndenge ba tindi bato ba ko kosake anobo kende na nini na hotel kuna zali kuna bokende bokomona ye bato ba kei tangu bato ba kei malchance pe nzambana la katale atindi lisusu mwa ndambo ya groupe ba kongole ope ba yaki wana beton bazolingo bouger te ti na ndenge ba ko mosala ba interview na bangwa limbala moko. Assistant à docteur le bi non il faut bi masiko donc docteur il faut ndenge zali wana il faut que nous jouons batonga il faut jouons batongo mais là ba kisi pour des minutes zoleka pour ndenge zali kana ba ndeko tozo yisa bino soki ji sekede ya sala yika ka oke asala kaka ndenge zali kaka na pikle kaka base le opo ba kongola na msuba ke ndeba ndeko ji sekede linga ya kweya na aéroport. Même étant que bima kina bo moni ndenga zalgo tambola. Ba forcer ba lobinos asala kaka efopo ifo tambola. Ba garde kutu ba lingayi ke ezana system ke kitye ya ba tchena chaise roulante po ba pousa iti kote. Ba tuna ya ide pesne ba bo ya ki ba bite. Ifo kaka tambola ba forcer. Yangon no moni tango ba neko tambola ra ba zo benga. Vien chichi vien. Don mwa ezala gite. Koma gili tambu ya minute bandeko.
Shogi kaka ndenge zagyo na ntupmele kiba kangega na hata vya lingaka kwelela do chisekele lingaka kwelela batwana do yangone koma ki likambo moko ya bandeko bazale kowela tan makambo tuzoi sabino zali ba 20 version bandeko ba scorpion na biso noir o basi bazongi ba information ba bandeko na minito ndenge bozo komona na batayi de pes mawa mawa baza kusala ba makakolo ba makam na sese me bazali ko ibateke radio zumel 1000 tozali na ba information nyoso na maboko bako sabinote chiseke di ndenga zali wana bandeko chiseke di azali mutu oyo akoki ko kamba mboka te azali siko na eta moko oyo ke critique me bazali ko sala kaka tubani bandeko bino bozongo na mutu mobimba soko azali na Congo il faut yambangu babeta ye batonga bapesa ye bakisi na ye banini alors mboka yango kokamba ngo ndenge nini oyo tata oyo le chien à bois et pa France aza koloba ete ah tu sais que dinde mtu il faut ba voter po ete Kengo Adondo aza kobela mais Kengo Adondo kutu mtazali en forme ya kolika tu sais que di po tu sais que di boza kumona tala kaka ndenge akendeki na Congo boy moi paka munke ba crise asali ya le banini il faut ya na poto mbangu ba yene na poto mbangu mbangu pendenge zali wana batu ba pesa ki deja mu pepe e pesi kanda na jiseke di pena batayi de pesa ba ngu balingake zala en secret mais omoni nzamba za kulakisa biso bilembo ya bato baza koloba ete balingi peple bato ba kokamba mboka nzamba za kulakisa bilembo ndenge nini bato ngo bazali bandeko oyo esalemelaki jiseke di na batu na aeroport bandeko ezali sini ya monene mpona nzamba lakisi biso to neglige yango te ezali sini ya monene nzamba alakisi biso ndenge nini Tshisekedi azali bandeko olia koloba kaki no eta na ngai ezali malamu te alors toluka na IDPS to prepare mutu moko ya korepresente nga mais mpo mona kaka motema mabe malgré etat de santé ezali critique mais tala kaka bandeko tozali koyebisa bino ya solo bokeba na bato bilobaloba le chien à bois ou ya wutu ko bima na cage na ye et pa face a ye li suko sala makelele. Mais a ye baka ete lokola a bandi ko simba Radio Zumel 1000 a ye baka ete Radio Zumel 1000 toko chabino contre Miriam Akwanza. Soki ya zali ko kanisa ete na mwa bambanzi ya kombo ya simbi ya ngonda ko bete la ngo biso fimbu ya kombo na banzi ete tango mosusu ka kebite fimbu wana kombo wa simbi eko beta nde ye moko lokute na bino Radio Zumel 1000 tiango polele batu ba comprendre yango na ete bokomi kobanga mais et pa phrase tokoyebisa o boye ozana nu na mutu na yo ezosala bientôt ozana na liboma il faut zongana batu bazali kokanisa ete ozali normal oyebi bato ya maboma mosusu bazalaka soki mpo zosolola na ye bozo r moko ozokaki moto ya liboma r moko mpo zopozo bakestio banini ozoloba ah mais moto ya liboma opaka okozala na ye bien banini ndenge epafrase azali epafrase aza na baproblème na motu na ye bandeko abimi na hôpital aza kozongela kaka bameme bétise wana ndenge kaka mwasi ya Jean Pierre Bemba ndenge amesana kotinda ye epafrase kende loba boye epafrase kende loba boye mwasi mwana ya bitinda soka za kubanga poso ya pembe ya mwasi ya Jean-Pierre Bemba toyebite mais nzambe ako confondre bino mais epafrase yebaka ete Radio Zumel 1000 tokotia bino contre mire toko kwense bino contre mire mais bandeko ba bolingo na tango oyo nako tiela bino na kosenga ete papa botamba tshila biso babilili bomona ndenge nini et paphrase le chien à bois azali koloba nini te ah non Kengo Adondo azali maladi après azali na suka na ngoza koloba ete Tshisekedi nde ba vote nde Tshisekedi po ete ba kongole ba pesa Tshisekedi ba vote tango za koloba Kengo Adondo za maladi Tshisekedi pa za maladi donc bango mi balé soki to lobby ke soki yo lobby ke ngwa don na malade donc tu sais que ni pemba pesa ba vote pote azana eta moko critique ya malade bino momoni ndenga yo e pa fois momoni ndenga tu sais que ya kité e komi ke ya kokosa bato no ya zaguna na hotel bo landa na hotel nzoka ndema kambo lo kuta boza ba comédien ba aventurier momoni tu sais que ndenga za na crédibilité na ye e kwe nyoso na mai likolo ya lo kuta kaka ya muke
batu ba longoli confiance, ba combatte belé ba longoli confiance. Pe ba mosusu ba komi koloba ete vie o ya yagine po eskoke biso yabike azalaki na ye malade d'état de santé yagi bien te, yagi ne ta po eskoke biso ba zo ba mbongo na biso na bata yi depes ba nini. Siko yonde, tala, touza ko yip sabine ya solo, nzamba zali ko revele biso ba makambo minene ba kongole, mais... Lokola bato bazali koleka ko distraire biso mais o ya nzambe vérité ya nzambe etika la kakaka vérité ya nzambe eko convaincre kaka mokili balinga balinga te lokuta na lokuta et parfois nzako ya yo zo lingo beta gazon na radio Zoumel 1000 oyebi ba o ba beta ka gazon liboso pona likamba radio Zoumel 1000 ba yaka o radio Zoumel 1000 tokangi bango tomoni bango. Oh radio Zoumel 1000, pole mokendi. Oh radio Zoumel 1000, ezali moto boye. Oh radio Zoumel 1000 bo, ba yena ba makambo belé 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 belé. Ti ba yeko bimisa même na passeport. Oh radio Zoumel 1000 passeport, ba suka wapi. Mais to mwana ka bino ba bolole po tango bolo ba pona radio Zoumel 1000. Biso to seka ka bino po tango bino bo salaka makambo na bino to lo baka yango to zaraka na bino to zaraka na kat na bino. To biso to poma ka esika bino bozali. To yebi ba makambo na bino nyoso mais bino po boko mesika biso bozali biso dozali ezali na eti moto azali ko luka kende na la lune eza facilité mais problème ezate tozali koze la promesse na yo et pa phrase nengo lobi ete oko beta radio Zoumel 1000 fimbo. Tozali kozela mais soki yo koki ko beta film bola te keba film bwana e ko lia ona nzoto mais na minute e bagay te biso to stochi o contre Miriam Makwanza pe tozali ko nguruta yo nazali ko kamwa ke nazali ko lobay te bato bazali ko mona e normal mais botala mbanga na ndenge zali na ba mande fona bandeko ah bandeko ko kamwa mama Rosali nazongseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozong sila ngai maloba. Mena tango oyo bandeko babo lingo, toko yoki sabino nano boyo kandenge nini. Papa oyo, to Epaphras, le chien ya boa ndenge nini azali koloba ete, kengo adondo azali maladi, azali na apostate, pe azana kanser na yango. Mais azali ko proclamer en public maladie ya moninga mais azali ko bosa na ite Tshisekedi yo azali ko lobay te bato ba voter ye moko Tshisekedi azali na maladie na ndenge ya kosakana te oyo ete ndenge bomoni ndenge ayaki mbango mbango po ete ayako zwa batonga ya minganga po ete azali na eta moko bandeko biso moko tozali komitu na pona nini na Congo bato ya mitema mabe bakomi ebele boye. Est-ce que tu sais que ya koki koloba te ke ba jeune pe bazali aluka ba moi jeune moko na IDPS ba préparer pour être à présenter et na katia parti ya IDPS bi maloko la candidat pona nini moto si a komi na eta ya boy pe ba te belé ba si ba timbeli ba combattre belé ba timbeli na bango pe bazali koloba na CC mingi ba komi koloba ete bon likambo te vie yango te yebi tazane kaka maladi azala kaka wana azbimakaka neti ya mbruyere moko boye soki kaka epesi mwa lidusu biso toluka moye ndenge nini tokopelisa moto donc ba komi kozwa Tshisekedi lokola mwa objet moko boye ya kosakanela balobi e bo yesalaka kaka ba manevre po biso toluka ndenge nini tokozwa lidusu tokokotela. Me bandeko geste oyo asalaki mokolo yaki na aéroport bato ya IDPS ebele babayaki mpe bakombata ebele babayaki yango na bomoni ete ntango Kagame ayaki bakombata ebele bapreferai kovanda na bango na ndako mpo balobi ete basystème de G eza kowuta epai ya bakongole bango moko mpe balembaki nzoto babayaki na ndenge ya kosakana te mpe balobaki ete mwekutu balongola na bango confiance meme epa ya Tshisekedi bayebi ete azali kosala na ye kaka barekolte ya bambongo kozwa bambongo ya bato me bayebi ete suka na yango eloko ya malonga ezali te lokuta na lokuta yango wana mingi lelo bomoni ete bakomi na bango bato ya PPRD me na ndenge ya kulise ebele balobi ete mwekutu basiporte na bango Joseph Kabila mpo bamoni ete epai ya Joseph Kabila lokuta ezali te azali koloba makambo mpe azali kokokisa yango na ntango na kosenga na papa botamba tyela biso babilili mpo ete tomona ndenge nini Tshisekedi
Eto mwana ndenge nini, Epaphras azali ko loba ete Kengo Adondo azali malade, me azali ko bosa na ete. Ye moko Tshisekedi oyo azali ko loba ete ba vote, azali na malade ya ko sakana te, pe tango nyoso azali ko senga ete fo ya kazwa ka batonga ya baminganga, me kaka na ndenge ya ko kamufle ba makamu ndenge na ndenge, nzambe pe azali ko revele biso kaka ba verite. Na tango na ko senga na papa Botamba, Tila biso babilili, toeba, totala ndenge nini, makambo ezaliko salama na oyo. Ya ndenge ete, tata oyo, Epaphras azaliko loba ete Kengo Adondo azali malade, me azaliko bosa na ete Tshisekedi pe azali malade, donc bango nyoso tu bazali bato, oyo jamais bakoki ko pose ba kandidatire, il faut ba vanda na se, me... Pona koloba ete bazali kozwa biso lokola bazoba bazali kokanisa ete tozali kaka na terre deuxième république. Papa Botamba ba image s'il vous plaît. Kengo azo poser candidature. Kengo tout d'abord il est malade, azali na cancer, cancer, azali na potate, apostate. Mais Kengo lelo azali ko yake o poser candidature pour être to soutenir e boite. Tozali bango to bobote tango wana seleki. Peuple congolais bana somi ya Congo Zaire ngai sindili na bino docteur pa France za kolobete réveillons nous tofongola misu luzibula misu tofongola misu na biso pona kotala Kengo n'est pas le nôtre bon mekate bande ko bandiko babo lingo na banzi ete bino moko bo uti kolanda pe bo uti komona Epaphras ndenge nini azali koloba pe bo moni ndenge nini na mwa mbanga yango bandeko modele se ekomeli bandeko oyo azali koloba ete azali malamu akomi bien bandeko moto akomi bien azalaka boye bandeko talaka ka ndenge atiki mbanga yango bandeko na ba mandefu bandeko on dirait Mwasi ya chamo bandeko bosimo mwona nyama oyo kombo ya chamo. Sikoyo chamo ya mwasi. Sikoyo chamo ya mwasi soke bandeko koma mpaka bandeko. Lekaka na sima na ye tala nzoto ya chamo ndenge zalaka kote ya nzoto na bango ya basi. Okomona na mwa ba poale wana ndenge koma ka ba poale na bango ezalaka pembeni pembeni ya nzoto mwasi ndenge koma ka mwa pembeni bandeko. Tala yango kaka malamu bandeko komona kaka nazako mona yango neti kaka mbanga ya. Epaphras ndenge ekomi. Soki nazali ko tala yango nazali ko panse penza na nzoto ya mwasi ya chamo bandeko. Na mwana ba poil wana ndenge zalaka soki nazako nuna ekomi kokoma pembe pembe bandeko. Salite ya ndenge wana bandeko. Pe azali ko loba ete akomi bien. Ye akomi bien moto koma ka bien zalaka boye. Liboso ya kamera bandeko. Salite ya ndenge wana bandeko. Kele. Bandeko. Yango na bozali komona ete. Epaphras oyo. Azali ko telengana. O ndenge balobaka ete. Bako zala bongo pe bako tika la boye. Mbula na mbula kaka boye. Me Epaphras oyo baka ete. Soki azali ko luka guerre na Radio Zoumel 1000. Yende ya kosuka. Po ete ba bandaka guerre na Radio Zoumel 1000. Lelo to tia bango contre mire peto nguruta bango na mire ya makwanza. Me yende akosutuka. Epaphras akosutuka. Azaliko zwa makamboto, azaliko lobali seki. Epaphras akokamo akosutuka. Loko la lingia banda guerre na Radio Zoumel 1000. Me ye moko ako sambwa. Me tango mosusu bato mosusu bango loba ete. Mama ozali makambo nini ye azali koloba. Bandeko, nako tjela bino kaka, nako senga ete papa Botamba, a tjela biso mwa ekstre, bo yo kandenge nini, azali ye moko koluka guerre na Radio Zoumel 1000. Me babanda ka guerre na Radio Zoumel 1000, lelo, wapi bango. Me yo loko lobimi na hôpital, olingi kotombo la mapeka. Mwana abitinda ya mwasi ya bemba. Kaka ndenge balo baka na Epaphras kende liboso ya kamera lo babo. Obimi hôpital olio pe mobandi lisusu ba komedi na yo. Le chien ya bwa. Me okosuka. Papa Botamba, chila biso babilili. Toyo kananu ndenge Epaphras akende ki lisusu koloba. Na kombo ya Radio Zoumel 1000. Me aye baka ete. Ba oyo babandaka bitumba na Radio Zoumel 1000. Basuka. Ma image, s'il vous plaît, papa Botamba.
Oya site ya zomel mil oyo bayiba kakaka bililingi na Kongo mikili bakende ko chapa na bango ba kritika mukolezali bakozwa soki bazaba mibali ya solo bacha bilongi na bango tomona bango basala pe bemission na bango tomona yango me bazaka ko yiba bachanje mingongo bachele ujitele bazaba shakale ba mibwabo mukolezali bakozwa ma totoke ne maleme maleme ti bazobika na kopo alotoko me na kombo ya mpaka kombo ya mpaka papa na ngai Stella ekozwa bango bakita ba mata. Voilà. Bandiko babolingo na banzi ete bino moko bo witi kolanda ndenge nini. Tata oyo Epafras alingi komeka kocha mosapi na moto na oyo etali Radio Zoumel 1000 problème ezali te asala oyo motema na ye lingi me bato oyo babundisa Radio Zoumel 1000 lelo toluka bango na mwinda toyeba esika baleka te bamekaka manji na Radio Zoumel 1000 lelo bazali wapi bayaka na kombo ya Pole Mukendi otomoni ezali Pole Mukendi bakota mai baye oh ezali Maître Chikeva nde moto azali kosala boye bakota mai. Baye lisusu, oh non, ndenge zali yona tomoni moto yango, bota la photo na ye yango yo, Radio Zoumel 1000, zali nde Zoumel 1000, bota la photo na ye yango yo. Bazwi nanso ki passe pa omongo ba witeki kolokota wapi, basali ba montage ba nini, bakota mai. Kaka na balokuta na bango, baka nisa gite, bako kanga, mongongo ya Radio Zoumel 1000. Melelo, bango nyo sotu bakota mai. Ndenge zali yona bandeko, Radio Zoumel 1000 zali radio oyo tozali kotia bango contre mir. Mir ya makwanza, pe tozali konguruta bango. Yango na omoni ete bazali kobanga, po ete la seule radio. Oye zali, kopesa ba information na ndenge ya vre. Pe zali kolengisa bango po ete bisonde tozali kobimisa lokuta na bango. Yango na omoni ete, nano balelite me bakulela malamu. Ye alobi ete, Radio Zoumel 1000 mosana na bango koyiba ba image, me ozaliko mikosa. Image ya moto bayibaka, soki ozwi image ya chaîne songolo olongoli. Symbole na bango okamati oche ya Radio Zoumel 1000 wana okolobo yibi. Me oye biso to yiba kate biso to sala kanini. Yo kane explike yo tango mosusu ozako komprendre te lokola motuna yo ewiti komela ba kisi ya ebele. Pe ozali ono ozali demi fou. Yango na bato bazali komona normal. Me biso to koyebi sa ote nano komi normal te. To koyebi sa oboy. Ba image yo bino boche langa ba kongole. Oye boza langa yote umona boche ya lebo sali ba komantera pre na suka na yango bato na bino ba beteli bino maboko. Biso to zwaka yango to keto etidia yango to dekoritike. Ndena kati na ba image na bino to zali kolaksa ba kongole bota la place boye. Moto bo aloba ki boye zali boye te zali boye. To komi kobimisa kanga balo kuta na bino na makambo yo bino mogo bosala ki. Biso to kwa kize bino na balokuta esika mosusu te. To kwa kize bino na balokuta kaka na makambo bino mongo bozali koloba. Pe babililio bino bozali kolaksa. Voila ya ngwane zali experience ya Radio Zoumel 1000 ezali kosala. Kaka ba image na bino na ba makambo na bino bozala ka. Ya ngwande to zali kolakisa na bato. Pe bato balobi ya solo. To tchaki kate me Radio Zoumel 1000 ba revele biso. Ya ngwane omoni ete. Ezali kosala bino kimpeleke sepe kobanga. Me, Radio Zoumel 1000. Oye ezali nano ebandeli. Pwete tango toko koma na katikati. Wanande ekozala somo. Pwete wanande. Boko mona makambo nano bomona te. Me, Epafras. Nano yoki somo te. Radio Zoumel 1000. Toko sere bino malamu tina luketu. Pe toko nguruta bino kontre mir. Bo
bon continuer ma recherche. Le collabo le bagaite radio zoomel mille zali ya simanda go bon continuer mais boy bagaite. Bison de toko serré bino contre mi peto ko nguruta bino contre mère ya makwanza peto ko serré bino malamu na luketu. Na banzi ete wane zali message to pesi na yo et pa France. Salali se ki pointe. Yo zalaka wana gaga songi tango mosusu nzambe a frappe yo pomi koko kanga bato. Oh muku nandoki yo basale ginga bwe na makambo gaga ya lokuta. Yo mosali na nzambe. Tala frappe ba pesi yo. E bongo siko yo nzambe na yo lo baga nzambe na yo. Soki azali nzambe ya solo. Soki yo lo baga ete nzambe na yo ya solo laka na yo. Mokolo nini pe yo ako sala ete lo kola yo lo baga ete muku na zali pasteur ya lokuta. Me sala ete lo kola yo zali nzambe, nzambe na yo zali ya solo. Sala ete la gisa pe na mokili nzambe na yo kende go frape pe pasteur muku na. Omoni tege ba makambo yo za koloba. Donk koloba ete nzambe na yo wana uzali kwewe bisabiso zali na yeka ka nzambe ya moni yato. Nzambe ya lokuta. Ndenge bo mesana kaka kukosa biso ba peple. Ezali pasi pe mawa. Eloko na kosenga na yo kende na no koko la mandefu wana nyonso to ezali pembeni ya mbanga ezali kopesa bien te ezali kobima neti ba pwali ya nzoto ya mwasi ya mpaka kitoko te na munoko ango ntango za koloba modele za kosala bandeko oyo mpenza soko tali ondire kaka ndenge tomonaka nzoto ya mwasi ya mpaka soki ekomi na ndenge botaka ba pwala pembe yaya kele salite ya ndenge wana. Bandeko bambo lingo boza langaka bisika bozali na sima ya bangonga nde. Toko tali sabino basango tobombeli bino ya Radio Zoomel 1000. Merci. Bandeko bambo lingo na bandi buji kwa lada. Emisyon na miso uyo tosine ki ku likisa ya uyo kuete mwema. Masango nini uyo bino mbandeko zela. Na bandi te moto na moto asili kotire. Kotire leson na ye na uyo isili kono mama na esika uyo. Yango ete tosengi na bino ete bubotu ezala na bino na bafami esika bufani. Na bandi te mbala ya sima biso buka Zoomel 1000 toko zana kipo na kopesa bino misusu. Basango uyo esengili pona bino. Tosigyo na pona lelo. Merci mingi. www.zoomel1000.com ezali wana pona bino. Na bandi ete. Boko zala besite. Sima ya bangonga. Ni bwipi, ni mikwitu mwemi bilo. Merci.